Aza poto, aza esika musu na États-Unis, bo ye awa moni moya ozo mo c'était ye mo kazo betaka savon, asobi pe mo bord mo plastique, mo niaro simo bo ya plastique, azu niaro sa plastique bu atie bo azo betaka ngo ya kasika ki ne na za na beta maniaro original nzoka ne, ya niaro so ya plastique aza se masturber, musu pe basi musu mo masumi ma plein, ya plastique. Ye mo aza ko misala do ye mo mi azo mona ka ah bon ne na beta ka bo do na beta na plein père nzo on est plein les ya plastique do za ko se masturber ya ba bengo masturbation na ba forme tout sur les bonga ngona docteur mo ala na Congo ba teta pe ba makambo ateta makambo wa ba sala ka ba tele ba bilo ba traditionnel fo ngia ba tout ba vimisa mabele po ba muso ba po ba docteur on va comme belé muso abimi pe wa ne vimisa ka fo ngi ba comme pe docteur. Et c'est docteur moi ko vimbise loka muto ezalaki te wana sa docteur parce que nini yo sala mambona te oh nga ko sa babilo ko nande ni na babilo ka ça a été ona mutu ndenge nzamba salela ki nga na ko sa bongo lobake moye mutu soki akondaki na maladie nga na bibona pesa kisi po azonga la munene et ya ngaite mutu na ko sale ga azonga munene kisi ebomi maladie ba na ko kanga yeke akonda donc kisi ko boma ebomi maladie oyo ba ko kanga ke penia mutu ezala mukie tant maladie on est ekufi a penia mutu zongi mubimba ndenge ezala ki c'est ça donc ba docteur on nous que la plupart mais bon mais kana ko tuna ba papa oyebi Jésus Christ mutu azana vite alors espionner esenga ke mutu atiba ko tambola na droiture mutu musu tamusu azoyi babasi abatazo kenaka ko kushara na basi abatu yazo mona oka kenana na mbongo na eza normal mais en réalité eza esprit nde mutu eza ko se suivre ponini aza ko so babiloko o ezali ya yete mais ata mutu azo biloko eza ya yete docteur wana eza mambo mususu mais maladie va bien hémorroïde. Maladie tout d'abord est pas maladie est continue dans la désobéissance ya Abraham et ya Adam. Tant à désobéir déjà pas ensemble donc mutu nyonso aza ko désobéir pas ensemble même na nzela ya santé na nzela ya batu donc cela veut dire azo comme déjà malade. Mais bon que ça maladie dans tout mutu est-ce que ça vrai? L'hémorroïde c'est là par rapport à ndenge wala ba hémorroïde si la raté deti ba kisi ba mela kana isa la ka diminuer ba mezomi ba to ba teta ngo ne si la raté te bango ngai pa ngai hémorroïde si la na teta ba te belé a ba misomba ba ni se bima libande si la lelo baza bien ba bota pe ngai en fait bon ndenge na zali boye ya ta ba to benga nga savon noir eza jeté pour na teta vraiment likamunyo se sili pour tant on a traité pe puis na prévenir yo pe au monde ba te belé bazala em so obela malaria tant abeli malaria deux ba traiter mais azo ba ko se prévenir te pour la malaria pe ko ta rasute si ko ngai na za ko soki mutabeli hémorroïde na traiter ma stérilité na prévenir ye pe na bi au monde likambo ko sala ngo sute po yango ne mde otinda ozonga suna makambo ça l'appelle mon mutema ma oyokela mutuma papa malade ye nango soko mutema ma ndeku teza kutungai yoni mutema nga mutema makasi batebele babota batebele pe bakima banyongo bamsu baotala ngai yebi ngai bakomaka otinda bato abi kolo bakombo na ngate docteur kota bato robota wana bokoma pe moi mystique parce que mutaye pa luka mambo boto mona yo moko docteur luke mambo boto yo muso botisi ni pinisa la bino bo mutaye luka boto yo so botisi sala ngote lo banganga po balinga batika mo kinganga na bango pa bakoko ya bana na bango ba obotsa bango ngai na bana dange koki déjà on ba obotsa bango ngai na bana dange koki déjà bon ya misusu pesa la pour moi na musanyo so risque zanga raté mutu muso akoye mo bo ya comprendre que masolo ki mobile na zo bota te alingi ya bota na yo mais etangi nga mwana nzambe na loba non docteur non bota tana patient mo ta ya ko luka lubiko pa na pour mo bota yo botie na ebité ya so patient na musu mutazana zemi akolo ba ki abotsa ngai mais pona nga mo na ebité il faut se mutu mo abimi alobike mwana anazana ngoza ya yo so abimi ka lobi mona nzana ngai bon msu mutalinga ngai alinga ngai msu ameisenga pe ma na biloka ya makasi na nenga nko apokaka na tia zemi na nenga misina yeba te po baze msu za pe oyebaki na hotel zemi eza maladie te mais hémorroïde eza maladie zemi eza maladie te zali mwana tozo bomate yo mo ozolinga na santé ya mutu wana ezala te vie ya mutu wana ezala te si yo tant ozolinga vie ya mutu wana ezala te osai déjà mabe panzambe na ba règle ya santé bomi déjà muninga te lo ni za rien à voir entre zikolongo la zemi na hémorroïde pe na docteur oh mais tant yo zolongola ngwa ba place na zolongwa wana ezo tsalo ba potati yo bité mundela za na pari atala ka ba nombre bana oyo longo na ba nombre bana oyo boti oh okamwe
akoyebi so te oyo longoli ya komona kaka nyonso to na liste ke oyo boti. Merci très chers internet ndeka bo mesana kolanda biso chaque fois. Biso to mela bino ba nouveauté maramunyo surtout sika. Tu ele bino déjà liboso na docteur Alphonse alobela si coronavirus. Lelo tu es na sujet mususu ngana obeta te to découvrir encore durant l'émission d'être en sola. FM garçon film de Paris. Yo mambo yo linga ngotro FM. Na mona bongo héritier Wanet appelle masqué parce que là on trop bon mibale. Papa de soins soit là. Yo posa docteur. Bino ba docteur mamna bino yango docteur sur la kaka. Na docteur Alphonse. Mon papa SPF. Papa Simon Pedro Philippe Manzambi. Mon papa, merci. Na ba conseil, na ba force union surtout pesanga. Donner le cap au garçon français. Chéri Motopamba de Chambéry, qui tokas. Icône, Gelo VIP, beauté fatale. Gelo VIP fatale, beauté place aux alliés. Fatal. Mike Mbalmoa, métis de Paris. Tedin Tsek de Paris. Non, on a la moins, c'est mon point de vue que Mamba bien Zalaka. Mamba bien Pinza et Zalaka avec Yannick Mouyata, service hollandais. Vous êtes belé. Vous êtes belé. Là, on a bon Jonathan de Guzman de Paris. Avec Jessie Mignon. Taka Mouta Mignon. Mon vieux, Mwali Mousseni, Mbote, mon vieux, au petit naïe, Bikande Tosolaka, Masanangai, jadis et Yala, Faya Fabregas, Mbouyulo, Mbote Plasoza, Nanisus, va te passer belé. Bidel Kamuleta, mon vieux, Namona Bongo, Batunio Soutuyanga, Masananga Ate, Tulomba, Aris, fils à maman. Mon vieux Miguel Mobile, autrement dit Hitler, mon vieux Chris Kilonda Bamba na Katia Bengela, namona bate belé, Papingana na Katia Bengela, mon vieux Igor le passa, Glody Kifuta, Glody na Katia Wambo pe, Mbote na batu tout au Bolanda bisotu. Nous sommes là en direct avec docteur, toi accompagné, toi Ebanine, auto sur la Lilo. Merci Nabino surtout. Merci très chers internet et Nika na prometa ki bino ke toza awa avec docteur Alphonse Lumanga. Docteur Alphonse, bon dia. Bon dia. Docteur Alphonse, merci pour l'invitation déjà à la journée à Lilo, toujours en plein travail. Merci. OK, docteur Alphonse. Lilo pena tengeto sur la non parce que moi vraiment important. Parce que tout banda mamoka pour tout on a trouvé si coronavirus parce que on dit tout là docteur Alphonse ah ouais docteur Alphonse maladie ni au docteur Alphonse autre taka comme que ce que salimba mo simbi la maladie omeza soka o eratakate ngabe on eratakate maladie eratakate et pas na eratakate stérilité na ba forme na ngoto donc kobota donc basio bazanga kobota na mibalo bazanga kobota donc ay pa na ngai ratarate donc côté on a bien docteur ce comme tailler un coup une flamme yango sona biso ka ratarate mais ça pena batu musupi ba traiter batu balobela mamba robota o mais tout monde ba rejeter peut-être non négatif bangoti e bonga ngaiti ngana différent bango ngako monongeza Alphonse Lumanga bango emsu bazaki ba Didier emsu bazaki ba Aimé emsu bazaki ba Lukasu emsu bazaki ba Mbuta. Est-ce que ne salamate que mutumo pa yo luka mabota mais azongo pété so azongo te loba yimo na mikangi alingi azote eza sko papa nya omikanga so yodo pesi bakisi opesi mambonyo surtout muso emsu la solo bien te apesi mbongo te e boka ni so opesi mbongo te sko ba peso traitement de mais docteur yolo ba keza mambonza explication nzambo ko ede mutu te ka apesi mbongo mukiazu imba momona bako ede mutu so mutu ata pesi ata mukebo mutu apesi te a église te yo kasande to kota na kata ba église mine to ko sambela so ko sambela ba matana bangomba kuna mimpi batoni na bangomba na baozo ngo pete baozo pe ba prophétie baozo ko bota te parce que docteur ko bota e utaka e pa na bino ba docteur na bakisi na bino to ko bota e utaka e pa nzambe ko bota e utaka e pa nzambe biso ba docteur to bongzaka banzela o ebeba o batu bango ba bebisa ya ona loba mimi na lobike so 100%. Ceux qui totali vraiment bakaya malade mingi yaka kama kaminga malade ezalaka pona masumu 80% yaka pona masumu 10% ezalaka pona volonté ya Nzambe 10% ezalaka pona manque ya connaissance ya mutu ye moko elo ni mutu akosala po ebebisa
vie ne robota normalement. Et loko mutago sala pour ebisa vie ne robota. Ba maman mingi ba okena ba hôpital, ba sali ba critage, ba sali ba lavement, nyo se simba te poni. Abana ko lia mabele. Mabele wo. Mabele ka o balia ka bo. O balia so mo sa na zemi. Bo bango ba ko sa bon ba bi ke so mo sa na zemi dalia mabele za mabele. Mabele balia ngote, mabele zali tumbu ba pesa ke pa serpent pour aliaka. Vine mobimba obite ba bisa ika serpent ba bi etumbu nzamba bi yo à partir de lo oboto ko lia mabele. Est-ce nzamba sa ibisa muta partir de lo bono lia mabele. Ayibise pas moi c'est que yo moi c'est à partir de lo bono ko lia mabele. Ayibisa ite mais basi bango bazo ko lia mabele bana bo mwana bazo lia mabele même basi bazo lia mabele tango bazana zemi bazo modi bana wana na libumo bango bana na ba kola bana basi o bazo botaka bango ba âge ba 10 ans bazo régler ba vente ba nyama libumo na ba âge amike nyonso eza ba mama na bango mabele surtout et mususu ezali ba diamba ba stimulant mususu pe ezali mususu ezali ko mela ba kisi bazo mela ba kisi ya ba avortement nyonso ya ko éviter ba zemi ba tonga ba pilule ba chip bazo tiaka biloko wana nyonso na ba osala wana yango ndem teza ba cause principale ya ko bebisa mwasi makama kobota. FM appelle masqué FM garçon de film na héritier wanet appelle masqué Gelor VIP beauté fatale mon vieux buka marambo bana basi butika walia mabele sko docteur mabele wana penza balia kango sko izala na relation nini na zemi po ba se sentir à l'aise ba on monde mtu ba mikosaka po ba koma ba zoba po ba za bilanda landa ba on mo ba zaina bana ba on so ba mo mwana ba ngazo saka na sazo lia mabele ko lia mabele te e ko peso ba nyama siko ba nyama na ba on mo pe yango pe ba so katamba na kimukolo ti o mo mama mukolo zo tambola bo za mutu avant na Paris na Suisse na États-Unis ya tinda akutu mabele ote so melanga mabele ya kamba yazo ka sinde mabele ya kamba ndize ya mabele ya lola. Oh nzamba sala mabele ka moko sala mabele isu na lola te lola kuna na mta isi bino ki mabele ko sala misu bazo sala ko différence abi mabele kamba na mabele France mabele kamba ne mteleki ok mabele ngo nyuso yango ka to onyata awa yo kana so mutu ba kundie na France ndia ko polate par rapport ya mabele ya kisasa. Est-ce que mabele on a ba mama balia ka ya zemi za mabele o docteur Zolobela oh eza te yango ebo ka mabele na bazo yango na mabele ba kota ba maiti tuna ba mama oyo basala ba kota ba mombele wana ba mona ndeni bazo yango na kati ya mai ka kota salite bato yo ka po ba mona batumbi yango ba betcha ngo mwa carré wana ba letcha ngo po ba sopela ngo pe mwa ya mungu oma o ya mungwa te zana l'action ko mabele ngo emso zana ngo te zana l'action mabele ngo yo eluki makambo. Donc mabele ngo yango yo olia ngo bandakala olia ngo pe lisute po mutu soka lié ligorodo makwanza ko bimena mukolo wana te e ko yo bimena après 10 ans ba dimsu balia ngo après 10 ans 20 atika mais lelo bazo souffrir makamba libumu et parce que docteur elo eza bien ti mais yo za nango awa na centre na eza pona ni e wa pona ko laksa ba exemple to mote tango tuning exemple po ba dimsu ba okazone ke so na ba mabele ba kasaka mabele ngo ya kamba siko na laksa ba ngo titre na laksa ba ngo marque na ngo o ba sombaka o deso ba bwakela ngo mungu abi o ezaka ya mungwa o ezaka bien o soko lia ngonde mwana ko bima muselulu pozo difficulté ko botate o mwana bima na ba complication na ko saki bino nzamba lobaki na mukana lobiki j'augmenterai ta souffrance ya ko bota abaki na ko bakisa est nzamba ça changer liloba wana la bible lobi so te na ko diminuer sous soko lia mabele na ko diminuer nzamba lobi bongo te ba mama ba mo bazwa ko miyeba docteur à part mabele na ba biloko mususu eloko nini sala ke mutako na difficulté obota na nzoto ya bana basi to mona mbali mwana mobali to okene la plupart côté ba masturbation mwana mobali côté ba masturbation komi sepelisa ye moko bana mibale bele ba otalanga ba se masturba misu petit school lelo ba sala kango mwana mwasi azana poto azali sika musuna États-Unis bo ye awa moni moya ozo mwasi te ye moko azobeta ka savon asombi pe mwa bord mwa plastique mwa nyaro simo bo ya plastique azuni aro sa plastique bu achebo azo beta ngo ya kasika ki nena zabu na beta manière original nzoka nde ya nyaro so ya plastique azo se masturber musupe basi msomo masomi ma plan ya plastique ye mo azo misala do ye mo mi azo mona ka bon nena beta ka bo do na beta na plan ya père nzoka ne plan les ya plastique do azo se masturber ya ba bengo masturbation na ba forme tout yango pe sala ke mutako mana difficulté ya ko concevoir to ya ko tia mo sizemi si pourtant yo ça de masturbation ma masturbation yango mtoza ko fungola la porte pour na mauvais esprit et ma maladie ou ba impuissance sexuelle et baby ça ba spermatozoïde ainsi de suite to ka explication donc tazo expliquer clairement makambo pour yeza docteur ngate na parce que docteur
olobi makambo mabele makambo masturbation makambo ebele mais toyoka pe moko ba makambo ebebisaka surtout bana mibali ezalaka ba hémorroïde pe esalaka ke mwana mobali aza na difficulté ya kobota no hémorroïde esalaka mpe mwana mobali aza na difficulté ya kobota hémorroïde en fait eza nini bon omoni bato ebele bazotambola na barègle ya santé te e yango baza kokutana na hémorroïde so otali na Deutéronome 28:15 omona nzambe azotalisa bato oyo batamboli malamu baza na bénédiction na bato batamboli mabe baza na malédiction siko so otali na nzela ya malédiction okosanti ke alobi kuna maladi ya musomba soki balobi na lingala ube maladi ya musomba na terme ya français balobake hémorroïde donc ezab maladie moko boye ya bato oyo bazo respecter ba règle ya santé te règle ya santé te c'est quoi mutu mususu azo meladiamba bandako meladiamba bana tongo tibutu ya tolo banano est-ce que ata yo moko vraiment ozo mona te que azo respecter règle ya santé te et puis nenga azo melape diamba ngo ton banda butu ti pourquoi aolia bien te aolia biloko makasi ba kwanga azo lia ba Thomson ba pilipili belé ozolanda tikuta ye barate dessert ye barate azo respecter na ba règle ya santé te ya kolia alimentaire ya kolia tokena ba règle par exemple place ya kolala azolala par exemple tolobi te ke yo to finga bato o bazangi babola te azolala na litoko azolala na ba carton ozolanda litoko ngo kebite toboka azolala na mabanga ozolanda ba place mo azolala lalika na brique abu lalika na ban façon kuti ya ko bouger ça te ngenga lalika ona kangamika ndengwa titongo a respecter règle tout d'abord ya kolala te toki na règle par exemple ya sanité ya santé ya nzoto na moko bilamba na ye a sukolate kaleso e yindi e kauki e komi makasi na nzela ya sexe via mitoki ozolanda sengle mone komi chocolat so totali kota mwasi babandi ka wana moko akotisi yango ka ndako bimisa a régler nango yango ndezo akati même kitendi atie na se ya vagin na ye pour pour na manque même na niveau na te manque même ba linge on est comme na biloko moi ba moins cher siko elo ni penesa la rabina ke mutu akoma na hémorroïde elo ni provoquer hémorroïde na nzoto ya mutu à part na no ba biloko pas to moni pe ba musu ba liaka bien ba vivre bien mais ba obela hémorroïde a peine santé ya bien oh mutu musu azali ka liaka bien a vivre bien mais ayebi ba réglementé pour soto bino mutaliaka bien a vivre bien mais alongola bazemi yoga ne wana ndia zingo bagatambola ayebi ba règlement ça kolongola zemi na hémorroïde il y a des choses différentes oh ça des choses différentes pourtant yo zolongola zemi zolongola wana ndeni parce que zemi eza maladie mais hémorroïde eza maladie zemi eza maladie te zali mwana to zobomate yo mo ozolinga na santé ya mutu wana izalate vie ya mutu wana izalate si yo tant ozolinga vie ya mutu wana izalate o sai déjà mabe panzambe na ba règle ya santé bomi déjà muningati lo ni za rien à voir entre kolongola zemi na hémorroïde pena docteur oh mais tant yo zolongola ngwa ba place yo zolongwa wana ezo tsalo ba potati yo bité mundela za na pari atala ba nombre ya bana oyo longoli na ba nombre ya bana oyo boti oh okamwe awo ebisote ke oyo longoli ya kumona ka nyeso tu na liste ke oyo boti et parce qu'on est mwana mbali po mbala longola ne zemiti moi mbali tanka longola zemiti aliaka bien alala rapé bien respecter rapé moi santé na ye parce que lo ni provoquer monta na comme ni moro après yo ko lia bien na ko lala bien sani yango ndim tesala ke mutu esala mutu ke abela te et pour le bel mambo mutu so ba bitoko mais mutu so pas la ne to côté mutu so aliaka ne pe amela pe diambate ma obela hémorroïde bon mutu so aliaka na bien nyo surtout mais a respecter la santé te so 3 mois 6 mois atongola alanda na le malaria atana ba infection peut okebite aliaka bien atambola bien véhiculer makamnyo so mais azaka na base belé alala ka base belé akushaka na base na par jour emso ko coucher na 5 7 base yo kandi wana ndaza santé bien oyango ndo zo mona osikaza santé bien azo respecter ba règle ya santé te ya nzoto na yete so pona ko éviter hémorroïde na nzoto ya mutu sengani pona ko éviter hémorroïde na nzoto ya mutu tout d'abord il faut qu'on respecter na ba règle ya santé ba règlement na santé donc na même na spirituel ya mutu ozolande pour le péché aussi c'est une maladie batumi ba yeba ngote bango ba tout ba kasaka que péché ça une maladie te OK bible zo ba biso que en réalité de l'homme c'est l'esprit OK tant mutu aza ko mi bebisa déjà aza ko se suivre na esprit mbala moko aza ko se contaminer na nzoto ozolanda nga
tant mutu par exemple azo coucher na muninga na face bo excusez nga to lo makambo ezama réel bozo ateke trop spirituel té bozo ateke trop nzoto soto kuma kama nzoto to longo spiritualité to longo la spiritualité po en réalité de l'homme c'est l'esprit nzambe tanga saki mutu azaki la terre forme peut a souffler de mutu azivi donc ngelo ba ke soki esprit ezate kati ya mutu azana vite alors esprit na esenga ke mutu ati ba kotambola na droiture mutu musu ta musu azoyi babasi ya bato azokendanga kokushaka na basi ya bato ya azomona okaka kendana na mbongo na ngai eza normal mais en réalité eza esprit nde mutu eza kosesuire mpo nini aza kozwa babiloko oyo ezali ya ye te mais ata mutu azwa biloko eza ya ye te docteur wana eza mambo mosusu mais maladie babengi hémorroïde maladie tout d'abord ekoti epai wapi maladie ekoti na nzela ya désobéissance ya Adam tanga désobéir déjà pas nzambe donc mutu nyonso aza ko désobéir pas nzambe même na nzela ya santé na ye na nzela ya batu donc cela veut dire azokoma déjà malade bino boko sa maladie za nini maladie ezaka soki na ko suba kana toilette mama openi na ekanga mai kota banyende osu maladie docteur ndeti ngana yebi ndeko moko ye mambo basi kutu ala nonti ba mambo mususu pe mamusu ala nonti mais azo souffrir na hémorroïde na ninga muketi ako yebisa o makambo sote emso se masturba mingi pourtant se masturba emso yo mona ka été siko yo mona yo yebisa ke mutu musu emso makambo ya sala yo mona ngoi o mona été ya ko bombama mais ye moko profa yebi de ya ali kambo oyo na salaka mais lelo emso pa ko yeba ngote mais lelo emso a découvrir ngo na nzela émission oyo mais baloba ke hémorroïde si la raté dans tout mutu est-ce que ça vrai l'hémorroïde si la té par rapport à ndenge baloba hémorroïde si la raté deti bakisi bat ba mela kana isala ka diminuer et pas mezomi bato ba teta ngo nde si la raté te bango ngai pa ngai hémorroïde si la na teta ba te belé a ba misomba ba nise bima libande si la lelo baza bien ba bota pe ngai en fait bon ndenge na zali boye ya ta bato ba benga nga savon noir eza acheté pour na teta vraiment likamunyo c'est sili pour tant on a traité et puis na prévenir yopé au monde ba te belé bazala emso obé la malaria tant a beli malaria deux ba traiter mais azoki ba ko se prévenir te pour la malaria pe ko ta souté si ko ngai na za ko soki mutabeli hémorroïde na traiter makamba stérité na prévenir yepé na bi mo likambo ko sala ngo souté pour yango ni mde otinda ozonga suna makambo siko ezana batu mususu bateta batu baloba pe kande ti docteur loba boy ke ngana teta nga pena kotana na kale mais au mona ke batu bazonga ka na même sujet surtout ya maramba ba hémorroïde ona ba ko mamba ko bota eza ba paimba bloko zo nyokola batu na vie wana bata o jaenda ba médecin traditionnel o jaenda ba tondio nyo sona bazana ba rankini na batu kutu ndenge za na TV bazo kanila bango po ba lie bango ba mbongo grave non surtout mamba na ba et puis bo songla ba mbongo mukete ba mbongo minene mamba la desila ba mbongo minene ko lekanga te yoza sheko leka bango ngana sheko leka bango ponga na big sakambala mo bango siko ba liaka na bango kaka omoyo akoli ata mwa 100 moboye yo mona no grave $100 eza fola mais siko so ali yango mwa batu mwa 2000 ali déjà belé mais siko bango nyo so lelo ali bino bo siko bo mona siko ne la sali bino basanza boko mi désespéré donc yesu wapi siko bo mona pe docteur na fond bo mona ye kuna vraiment prêtre donc so qui vraiment il faut solution sur le traitement pour santé ça n'a prité so docteur santé tant qu'il y a prité les mutena maladie usala pe na mutema mawa yokela mutuma papa malade yena ngoto soko mutema mawa ndekuti za kutungai yoni mutema mawa nga mutema makasi batebele babota batebele pe bakima banyongo bamsi baotala ngai yebi ngai bakomaka otinda bato ya bikolo bakombo na ngate docteur kota bato robota wana bokoma pe moi mystique parce que mutaye pa luka mambo boto mona yo moko docteur luke mambo boto yo muso botisi ni pinisa la bino bo mutaye luka boto yo so botisi nga sala ngote lo banganga po balinga batika mo kinganga na bango pa bakoko ya bana na bango ba obotsa bango ngai na bana dange koki déjà bon ya misusu pesa la po mo na musani so risque zanga ate mutu muso akoye mo bo ya comprendre que masolo ke mobai na zo bota te alingi ya bota na yo mais etangi nga mona nzambe na loba non docteur non bota tana patient mo ta ya luka lubiko pa na prendre boto yo botie na ebite ya so patient na musu mutazana zemi akolo bakia abotsa ngai mais pona nga mona ebite ibo se mutu mo abimi alobike mwana na zana ngoza ya yo
so ya bimi ka bimo na eza nga bo em suye mutalinga ngai alinga ngai msa meisa nga pima ne biloka ya makasi na ninga nko apo kaka na chaezemi na ninga misina yeba te po baze msuye za ape oyebaki na hote mais pona nga mamu na yeba make hote ye maninga za mabo ya ina mobile na ye na chaezemi a rien. Docteur ndiko na mo abaki na tuno question abike ba docteur traditionnel nyoso bazala banganga do yekuta ndolo babongo déjà kutu question ti mais ando ba ke ba docteur traditionnel nyoso bala banganga sko elo ni sala ke ebimisa bino lola banganga papa ba mbino bosala yeso alobi bongo emsaza na connaissance muke yende mutakenda ipa banganga po ba kisi o emsu ba produit ba pakola ba pomade ba nini amona te msu ba komaka naturel. Si vous voyez, c'est un moni naturel, bon, il faut bien un pommade banganga. Quand c'est ça, on a un démon, tout le monde appelle que église. Mais moi, on a 4 églises, on a besoin de gens qui ont besoin. Bon, peut-être, et pour ça, il déjà belé, mais on a pas d'autres, il y a beaucoup coco, comme il on a fumé mon église n'est normalement. Pour azora, on a bien, on va d'autres banzadi, so la yebi derrière au récit, n'a été ce qu'on a mis le macamba Jésus pour aller mbissayo, yo comme akuno banako sambela, Jésus est mort au pays saoté. Ngai pa nga makambo ni sala makate ngai pa nga ezali yezo akopesa na kisi onga na kopesa mbala moko na yebiso sambela te ponga mona sambelaka nga mona tambola na bobangi nzambe yo sambela ba patient no ba yaka to yo mo sambela na ndenge na sambela ba patient na nga ba yaka te po ngai na za église te nga na sambela nga moko na kisi na ngai ezali na nzambe ozolande kisi na nga moko ezali na nzambe na sambe de kisi na nga na yebi de c'est bon mais là eza demo te mindenge nini ya vina yo ba kanga ki yo ba bloka ki tango kisi na ngai kota. Et ça le sang de Jésus-Christ. Car il est mort à sentir. Famille, on va le barrer, totika. Donc, abosé belé n'angola, surtout dans Luanda. Dans le monde. Et dans le monde. Parce que nous avons dans le monde. Ah, vous avez un bateau pe on dit ma pena que mambo basalara. Il y a ça na bino pe on dit ma bon. Nous avons un bateau on dit ma te. Attends moko. Attends moko. Na on peut exemple. Ils appellent un docteur mon pas à comment on a bossani. Il pas traiter arabe marambo. Bana ngo komone na bosani même au balanga na Congo pe bazalaka na Congo baza nani komone nani sous les bengo nani docteur mo ala na Congo ba teta pe ba makambo ateta makambo ba salaka ba bilo ba traditionnel fwenga batu ba vimisa mabele po ba dusu ba po ba docteur on va comme belé muso abimi pe na vimisa ka fwengi ba comme pe docteur et ce docteur moi ko vimbisa loka muto ezalaki te wana sa docteur que nini yo sala mambona te oh nga ko sa babilo ko nande nini ngo babilo ka saite ona mutu ndenge nzamba salela ki nga na ko sa bongo lobake moye mutu soki akondaki na maladie nga na bibona pesa kisi po azonga la munene e ya ngai te mutu na ko saleka azonga munene kisi ebomi maladie ebana ko kanga eke akonda ndo kisi ko boma ebomi maladie oyo bako kanga ke penia mutu ezala mukie tant maladie on ekufi a penia mutu zongi mubimba ndenge zalaki c'est ça donc ba docteur on que la plupart mais bon mais quand on retourne bon papa oyebi Jésus Christ ceux qui ont maladie à côté kuna nini papa oyebi Jésus Christ ça va le bikaka na yebi on dit mais lokola mokonzi pe mobiki sina yo okoyeba esiko soka ndima ete il faut savoir plus réponse kandima soka ndima c'est que ça salela Jésus Christ obima malamu kasi kisi na eza ndenge ni mais kisi yango po yebela ngo pour la deuxième fois soka lobi akata nzoloko oboyi soko lobika ke ote akotia nzungu mona sebu fukama oboyi soko lobika alobika ke ote soki mwana botami comme so yaka kapo yaka olakisaka mwana oboyi soko lobika ke okanga chaînette okanga bag olobi te Yesu Christ asalelaki makambo te apesaka mutu alobi neka obiki pe mutabiki makambo botangela yango twizalaka ya koyekola to descendance mo boye mte tikela binongo yombo komaka kosala makambo oyo batangela yango te bakoki zape balakisi yo me nzambe amimonisemi epa na yo ozolanda ezaka ekoki zape balakisi yo epa koko na bino me koko na bino azalaki na makambo ya bikeko esprit ya bikeko esali nini elandi yo pe donc yo lakisaki po yebaka mutu ya nzambe asala mosala kaka na ndenge ya bonzambe apesi yo traitement ndenge baminganga bapesaka ye aconsulte yo apesi yo échographie na yo radio na yo osali malgré tout bamisu mpe bakomi kolandanga mene bamoniki na hoste na oyo baboyeba échographie bango mpe bakokoma banganga mpo banganga bachangea basystème tout so basystème nyonso bayebaka ke soki tobeti boye bato basoki areve biso bango mpe bakochange mo basystème wana mpo yo mpo mona maki kote mwana okende eza mabie nzoka nde eza kaka kinganga bombami mais oyo nyonso ebombamaka nzambe abimisa yango na poisa. Je vous signale que nous sommes sur Arnaud World TV. Arnaud World TV, Bozolanda Marambo Dorte Aoloba Awa. Et ça,
pona banganga na bato ya nzambe bato babotaka te na bahemoroïde. Docteur, bato bana bandako bato bazosufri na bahemoroïde, bato bazosufri na kozanga bana ya bamaladi mosusu mpe oyo ele mosu ngai nayeba kombo te moto akoexplike biso eloko nini okoloba na bango mpo basala mpo bainvite babiloko wana nyonso surtout kota kozanga obota na bahemoroïde? Problème na bango ezalaka liboso nano ya confiance ya kondimela munganga oyo bango bawamona pourtant mosusu bawamona batémoignage na nga misu bakotaka mpe na doute. Il faut apesaki mbongo, il faut ezala kaka bengaki kaka mo bapeti moko boye bon naza genre bato wana te soki bato balobaka tobetaka biole banganga nde babetaka biole na bato ngai nabetaka biole ya témoignage te naza batémoignage mosusu wana na kolansa yango yo moko omona ma koganga wana sika oyebisanga telefone baozwa témoignage na telefone siko oyebisanga ke wana mpe ya sous montage po telefone ezalaka motu ndenge ye bazwi ye kaka ndenge mpe asisi mpe bazwi ye siko po na caméra mosusu bobengaka bamonte mais siko na caméra te na telefone donc monde etika makambo ya croyance yango moni monde tango ezozala makambo ya kozanga kondima yango nde bato ebele bazokufa olanda bandimaki nzambe azalaka bandimaki yesu aya kufa asekwa bandimaki docteur na ye mpe azali omoni lelo eza mwa esengo mingi mpo toyokaki docteur ya nzambe po badocteur mingi toyebi bango kaka emonaka magie omwa mpe otangana kaka komba nzambe mais eza noka mpona maske bato nako maske te ngai jamais tant na lo babino no coronavirus ozo moni ba docteur moko bimi alobi a traiter ba docteur no so o ba lo ba traiter corona ba so banga bwango moko po docteur moko auto kufa ya mundele wana docteur moko akene kuna po a traiter corona yimo auto traiter ku bata corona ba kufi siko ba docteur pe ba so banga tout le monde masqué parce que na banganga na ba katier ba comment ba traiter ba maladie ya bokoko donc moi te ke ba momi ngaka do après ma bo tsaka komba bonzambe tout ça poka bo flatter ba ba ya ka so nganga so za katier otanga makamba Jésus Christ omoni ba mi ba lingo sakana Jésus komba Jésus Christ est puissant et ya ba jeter ko sakana Jésus Christ on a te vi on a mama na prêtre ba prêtre ko ça jeter vi on a démontrer makufa c'est quoi oh na kati na biso tanga moko na ko sala ngote Hollandais Jésus-Christ faut battre bandi maïa solo malgré tout battre musu ba comme kota ba temple musu ya Jésus mais bon omona ba onte ba ouma te ba okufa so moi prophète moi kota ki temple à Jésus a ouma ata ko kufa po kuna ba okosa ye quand ndenge ya azosa ba miracle na komba Jésus quand ndenge ba on peut ba zosalele ba oboma embango po yebi ke tsoka découvrir sous vérité ya komba Jésus ndenge za ma original ayiba te sata linga pe perdre te so apesu moi ba olia yo kambango a linga kuto otubela te mais bien toi Jésus qui soit mon ambalo deuxième gloire ngana zali na ok ne sigo 20 na ok 15 plus de 15 ans expérience neza na 15 ans na za na 15 ans déjà na Angola ni na ok subo 30 ans sus na Angola na monde na obete su po corona visite na opia kisi tant gouverneur yaka kisi yango na pete kisi yango 3 jours kaka ta troisième jour ka Jésus kasi yo mo fe docteur ko kenda na hôpital place ba quarantaine na bato bana ba coronavirus pesa bomba kisi akende te yamba ba gouvernement bo tant kangi monde entier yamba ba gouvernement faut gouvernement nda ozwa ngai tika na poni na komi yo so mona docteur akino luka ba malade na hôpital poka o maka coronavirus petit o le kaisili na ngo après yo petit ga le ka te sangi ba bazwa kisi pa nanga docteur on a ce que vous voulez sur la gueule ma bé quand même to banga ka to makana ba masque bo na bazulu bango ne wala tani ba masque so ngai kuna zaki so bango ba yeba ide yanga me benga ba ya ngai bango ne wala tsa ba masque apa pamba po ezango ko so iso masque te za po so nde ya kisi kasi kenda tana window sali mwa bankada nozo tika kisa coronavirus lem so ba to place na so ba moni ke moko abiki ya mi bale ba ondima te za logo international ngana ko kendi na ngobongo te c'est ko lukela mbongo ebele ebo ka tana pesa kisi on na za pauvre ebo sukuna senga bango mbongo te ebo bango ba pesa nga ngana olinga te na sens ni ebo ba ila moza nzambe c'est ba pesa ve olinga te oboya po pesa kisi te na opesa nga kisi po kisi ezali ke po batu babika mo mona ka ke ate ba pesa nga na $10 ate na $20 mo siko ngana otekela monde entier combien ba oteka ngona monde entier ne ba osomba siko ezango baka ye kotsa donc ingo baka ke kisi za po sauver ka batu siko docteur est-ce que ba maladie ya coronavirus nde to ke nango boye pona yo o mona ndeni ekosila nango to ke nango suti etika nde bazo so etika lo malaria ba sida tout ça te etika lo kwa ba sida te etika lo kwa malaria te sila mais sila nde na kisi na vaccin te kisi nanga kisi bato msute ka yo
Naoloba vrai, naoloba na chamba na monote, naoloba kisi na nga na zala ngo yango nde muto epesa mabango babiki. Ba vaccin ba mindele ba États-Unis to pesa ya ofele boy rien. Excusez-moi, tu sais malade bibuka bukate. Bato ba soki ba vaccin ba kufa yo ba kufa kite. Akasi. Et bon quand eloko ni nango la sabiso ke okisi ba vaccin ya mindele ni muto bikisa. Ba betat. Wana siko to beta 3e siko lo. Po autre beti siko ya 2e. To beta na 3e gant. Nde ba opesa siko ba vaccin ba romona siko ke ngana docteur Nzambe ndenge na oloba. Siko balobi na 2021 mambo ya su ya grave. Est-ce que vous Magamba grave ya corona. Qui simba malade monsieur ya su ya grave. Ba kisi nyoso ba malade wanso ya ngana na après ngana mona Nzambe. Donc on préparer la ba kisi na peni. Ngana zaka na ba kisi déjà ya ba épidémie nyoso. C'est aussi c'est pesa ngata ndamna ke na on a se prévenir. Na pesa ote ah okono teka teka ngonginda. Na se prévenir kaka. On se prévenir pour ça journaliste ozaka na ngai so benga ka docteur na obela na osunga yo. Mais bango nde bazali mabo ezama kama gouvernement il faut bachama solo ba bengisa moi quand ba lobaki na TV ke ba bengisa ba docteur ba médecine traditionnelle ba si bazui déjà bon nde baza ba préparer déjà ba ozwa biso ngana obeta na ngatolo te o na mikumisa ngamo te ngana lobi ke ngai ndi na kisi na lobi na ngaba tumsute na bi ngai ndi na kisi. Merci. C'est docteur Alphonse Lumanga ye azana kisi ya coronavirus tchetembe oye omoni docteur. Tout qui n'est pas dans le chité, tout vidé n'est pas déjà. Mais ce que docteur, pour na ba maladie ou nyonso ezo rabiso ya même kemi na nzoto. Surtout ba mingi hemorroïde nyoko la rabatu. Docteur tant que message nyoko tiki la peuple ya Nzambe bandeko ya Yesu na ba maramoni surtout tama message nyozana mpo tiki la batu po bayeba ko se prévenir to soki ya sentir mwelo ko mobwe na nzoto ebi ke fona ke mba on pas docteur problème sur goza la pomi ya mambo o ya ebisa ngai message kana otindira bango baza na bolingo ya bato pe bandimila pe bato po mutu akenda na hôpital tanga ndimi na hôpital wana pe andimi kaza na maladi bato pe baoye pa na nga tango bandimi na ngai ke na obikisa pe bandimi ke bango pe baza na maladi. Ba septembre la hémorroïde si na lobby derrière que na bi hémorroïde déjà base na ngeza dika que mutunyo soit désobéir na ba loi ya santé. Ba loi ya santé ezali spirituel ezali pe na nzoto. Donc ba tu ba mo ba miye ba ke a ne na sara boye ndenge na sara na nga masturbation na ozanga hémorroïde te. Ndenge na longola na nga bazemi na ozanga hémorroïde te. Ndenge na sara boye na ozanga stérilité te. Ndenge na liaka sukali mingi keba na kozwa diabète. Ndenge na melaka bakisi pona sala ka sexe yeba na okota na cancer à prostate. Mutu ye mo famille ba déjà donc ayeba komi tambola bien ko éviter. Pour mutu tanga yeba de yake bangungiso ba oswanga minga yebika kobela malaria. Yango wana. Merci docteur. Coupez sa référence, na numéro de téléphone pour na bateau bazana pour ça docteur ba retrouver umbang. Nazana maborte nana ojainda te nazana BCA Fresh Kangol référence des alicia qui a kazenga au combien on obenga wana ba numéro na nga nyonso so za libanda plus 244 921 06 85 41 912 78 78 37 et 900 oyo baki sezali na France baki sezali belé tellement ato bengi na États-Unis bengi wapi so ikaka toyokani na consulter yo na selon échographie be radio na yo ou bien selon makambo yo yebeli alors ngai na koyebisa yo prix otindeli ngambongo ngai na ju mutaza kuna baki si bon na poste komelio ay na yebiso ndeni ozwa traitement donc naza docteur na bino kobanga na ote po eloko ebangisa mingi ozwa ngote nga naza na ngate na telo ba grégrité nga na nga mona Nzambe benga ngai ozwa ngata na 0h ata na 1h so eza disponible tiki message na répondre. En tout cas je vous aime tous dans l'amour de mon Dieu Yahweh qui est son fils Jésus-Christ Nazareth o azali Nzambe na ngai na ebite so azali Nzambe na so pas Nzambe na o so pas Nzambe na o te joyeux so pas Nzambe na yo continuez à kozala na ye. En tout cas tika ete Nzambe apambola bino mabota na bino nyonso ba oboyoki ngai soki ke na lobi place moko mabe. En tout cas soki ezali kosala kango te merci mais so osala kango tika po omoni tozaka a po toloba bien ya bolamu ya motu po motu asani ala na nzela ya malamu nzela ya banganga ya bakisi ya nyonso wana eza yango pamba lelo na banganga na bakisi na batu oyo soi-disant banani kisi yango ya corona ezate mais Nzambe abimisika mwa mutu neka mwa moko oyo elo mo emsu bobwaka yango bokipa bino yango te
docteur yango pe azalani ya ngolakisa nini me nzambe asali ngolu na kisi ya coronavirus na lango vraiment soza mokonzi benga omona ngana loba te ke ne na loba bo pona flatter te na loba makambo na osala. Merci docteur to ka bana biso menebi ko kozana mo bato ko pesa mo bambote opesa mo bambote poto se séparer na biso. Ah na opesa mo mbote na nzela ya exil exil la mère de ma fille ya fille nanga ya fillette nanga Francisca na mikili kwa na opesa susu mbote ya bana nanga susu Joseph na Delode na mama na bango na Allemagne kwa na pesi bino mbote na pesi susu mbote na Chancellerie kwa mama ya Delode ya Moïse na pesi mbote na nzela ya Angola ya ba kote kuna na mi pesi pe mbote nga moko po nga moko pe na zala nga pe ka nga moko sikoyo malgré tout nzambe apesa nga kaka bana mais apesa nga ibasi apesa nga ba mama na bango te ezaka ndenge nzambe akumbelaki makambo lenga azaka lokwa Paul na botaki na nga me na bala te bozongo kaka na ndenge mwa bien mais soki etangami ke na bala na obala tala kaka mais bino nyonso obolinga ngai na pesi bino mbote obolinga nga pe te boza bolongo na lisite tika na pesi bino mbote po bino ndenge bosala ke ngai nazala kana ko yina na bino nata bofinga nga bato bayebi nga te pe bayebaka ngai na nzela na bino yango moi na lingi bino nyonso. Merci tozaki bona docteur Alphonse Lumanga asolo lipenza alobi ba vérité kaka nga tune ba question nga na yokaki ye docteur asolo di merci na batino surtout balandi biso bandeko nyonso surtout na pesi bino mbote. Merci docteur Alphonse Lumanga. Oui, merci beaucoup. Na bosani batute ya RDC mboka o to beta mo photo na bato ba biso na France pe na Allemagne to beta batour déjà belé États-Unis to okende siko poto sisa makambanga convite po kuna mabat ba okufa makasi ndi to pe akisi amba moko to mata kuna to kono loba ba watch your name na good morning biloka ndenge wana esala pe mo jar na nzela ya France kuna don bi coronavirus esa ma rage makasi mais boyebi sa Macron président de France boyebi sa que un noir savant azana na Angola na ma belle vraiment ya ba kokodiko ba kokototi la ba Congo côté mando mokuwa ma o bazwaka le berceau de l'humanité ezali wana azana kisi na ngo vraiment obikisa. Sans plus tarder, en tout cas, je vous aime beaucoup. Maman ya France, maman Allemagne, il y a Suède, il y a Suisse, il y a tout. Vous avez belé. Maman, je vous aime tellement beaucoup. En tout cas, celui qui est talaga. Na bilengi ya boy. Celui qui est dans mon kilo, 100 mois si. Il faut te botter sa vie encore, il faut te pèse sa vie encore, il faut bonga. Oh maman, botité, soka yaki panangati, yé balokai. Merci. De ce que c'est déjà, merci, ciao.